Bonjour, bonsoir, na babonné na biso ya Nana Amelia officiel. O bo sepelaka l'émission ya femme sage. Na baki to s'abonner, to partageaka et ça la biso bien makasi tango tali po sepeli nango panza sango. O yebi pe malolo panzi sango tala na tala ki malolo tala boye ça la biso bien. Tango tali yango ko gardango pona yo moko te. Même Bible ezoloba na biso tango lingo sala likambo eza malamu osali te osumuki tango yo zwi un plus na kati émission oyo tango ozwi un plus linga pe otindela pe muntu oyo abakisa pe moi un plus et esala biso bien napesi mbote na papa José Moser. Papa José Moser bambote no yango oyo papa Beber Bolamba napesi yo bambote napesi mbote na nga la famille Tekasala napesi mbote na nga la famille Luwawa Blaise Luwawa na alobaki famille Luwawa ekosila yango na vie to negligera batu te oyebi lobi te kobatelaka relation ekozala malamu penza elelo nalingi tobeta lisolo kaka ndenge ezalaka tosolola na place na pona ya relation batu na se na moi oyo bazali kobebisa barelation ntango nyonso bien aimé dans le Seigneur relation babebisaka yango te relation bakundaka yango te même Bible ezoloba cherchez la paix avec tous cherchez la paix koluka kimia relation malamu ezalaka pe bien et soki nazongi na ebandeli na Bible ntango Marie na Joseph bakende koprésenter Jésus-Christ na temple et Bible ezoloba ezalaki na mutu moko azalaki averti par le Saint-Esprit akokufa te jusqu'à ce que akomona Messie et azalaki na promesse que ute pa ya Nzambe et les jours là Marie na Joseph bakendaki koprésenter Jésus-Christ na temple et bongo soki Simeon na baboti ya Jésus bazalaki na relation malamu te est-ce que balinga bapesa ye mwana est-ce que balingaki bapesa ye mwana relation tozobebisa et mwasi ya libala bakamarade ya mibali nyonso esi obebisa relation yo bakamarade ya mobali no bayebi kozalaka impoli ozwi relation obebisa ofingaka bakamarade ya mobali na osoi-disant balakisa mobali no kindumba non papa mama langa yo sambela nzambe akata relation mobali na bato ya mabe eza teke bakamarade ya mobali na yo bayeba okende na identité ya mabe kosala bien te bakamarade ya mobali no balingaka o te pourquoi parce que ozalaka impoli ozalaka mal bouche oyebaka kosolola te yo so bakamarade ya mobali baye na ndako ozwi elongi okangi mama moto akosunga olobi oyebi te nasepelaka na bango ti bongo bamelisa mobali nanga masanga mobali nakomi bebe baso bafungole munoko bando kote masanga ntango oza femme sage yo sambela nzambe lito ya mobali na nga eyokaka n'importe qui te parce que ntango azoyoka mingi wana pe azofanda na baninga oyo baza na vie ya mabe ntango azoyoka mingi esani ekotinde na mabe yango eza pratiquement interdit chrétien obala mopagano tu vas souffrir toute ta vie oza mwasi oza chrétien oke kobala mopagano oke kobala musulman ya normal te ntango oza chrétien luka motu opo aza chrétien mpo ozala bien osouffrir te na kati ya ndako ya libala eza oyo tozomona te totika kobala mpo kingani abalaki bamama ozolanda ngai bamama bozotala ngai yo nano obali te kolinga kosala erreur na vie te obala mobali oyo alingaka yo te me yo olingaka ye mobali wana alingaka yo te me yo olingaka ye obali ye bolingo yaka na kati ya ndako ya libala non eza bombe retardé e mobali olingaka mwasi wana alingaka yo me olingaka ye pe te komeka te eza bombe retardé tobalana mpo bolingo ezali parce que soki bolingo ezali tokosupporte okosupporte mobali na yo na ntango nyonso okosupporte mobali na yo na ntango ya pasi na ntango ya esengo na ntango ya maladi tokaka pour le bonheur pour le meilleur et pour le pur ntango tokobika ngo na kati ya ndako eza chose grave eza chose pete te il faut kosenga Saint-Esprit apesa yo maîtrise de soi il faut kosenga Saint-Esprit apesa yo motema kozela eza na basi mosusu bazelaka te bazalaka na motema kozela te yango tozomona mwasi abimi na camarade ya mobali na ye pe toyeba mpe vi oyo tozomona lelo yeba mpe liboto outi nango
soki outi na libota oyo libala ezalaka te yo bali mama bitumbe eza na nsima na yo komona teke lokola na bali na longi lokola na bali na osambela te obali 4 famille obali 4 famille mobali aza na famille ya mama aza na famille ya papa nayeba mama babone na biso ya Nana Amelia officiel Nana Amelia officiel obali mobali aza na famille ya tata na ye aza na famille ya mama na ye yo mpo oza na famille ya tata na yo oza na famille ya mama na yo etango bosangani ekomi 4 famille ozobunda contre 4 famille baesprit différent ozomona na balwa mpe ya kokabwana donc il faut ozala prête il faut ozala prête na nyonso ya kosupporte ya kobunda yango ozomona libala fo koprépare est-ce kokosupporte okosupporte bacaprice ya famille ya tata eza na basemeki misu bazala na bango barata mpena mwa éducation de base akoya oyeba te ke oyo aza mwasa ndeko na nga oyo aza mwasa yaya na nga oyo aza mwasa ndoko na nga oyo aza mwasa nani aye mpena boye aopesa mangala moko boye omitali olobi mwana oyo mpena mangala okopesanga ntango olinga mobali na yo osupporte yango parce que ntango okorépondre ye na se ya kanda obeti ye mpe aomema sango na ndenge mabe ozomona yango ezosenga mwasi ntango ozolinga kokota na ndako ya libala tozosote bisika ya éducation avant kota na ndako ya libala fo oleka na bisika ya éducation fo baéduke yo nani mpo kota na kati ya ndako ya libala parce que eza mibali misu baza impoli obali pene mobali aza impoli ayebi te ke oyo aza mama ya mwasi na nga nakofinga ye te mibali misu baza bafingaka babokilo na bango azofinga mpena mama aboteli yo mwasi papa oyo ofingaka bokilo na yo ofingaka mwasi mama oyo aboteli yo mwasi nzambe alimbisa yo nzambe alimbisa yo mpenza ozobimisa balangasha makasi finga mwasi na yo me kofinga mama aboteli yo mwasi te parce que à travers ye ndeke baobenga o papa parce que soki abotaki mwasi wana te oyo obali yo te na ndako olinga mpo oyeba ye te bamibali oyo bofingaka babokilo na bino botika eza malamu te e bapapa na ngai mpe yebake mwasi oza na ye aza mpe na barelation yo mobali olingaka ta mwasi na yo asola na bato te parce que oyebi ke soki mwasi na osola na bato aodécouvrir makambo oyo osalaka ce n'est pas bon relation babebisaka yango te eza na motu mosu abingana tokoloba naka ati tokokufa mama okokufa okende lifelo biso lipamboli na yo euta na nzela na ye sikoyo yo obebisi okufa mpe pauvre relation bagardaka babebisaka yango te mwasi ya libala azalaka impoli te mwasi ya libala azalaka mal bouche te mwasi ya libala akatelaka bato mangala te mama ntango ozosala bongo oza mal bouche ozobebisa libala na yo babatelaka libala mpe baprotegeaka mobali protéger barelation mobali na yo mpo lobo oyebi te lobo eza ya nzambe ozobebisa destine na yo sans le savoir mobali wana ye nde ndambo atindela yo à cause ya mal bouche na yo à cause ya impolitesse na yo okochange mibali ochange libala omoni ke ye esimba su te tikalaki ekoluka oyo koluka wana okotisa mabele yeba kobatela relation na yo yeba kobatela relation mobali na yo mosa libala soki bandeki kosala bongo kota ekole kende baredike yo eza kitoko te obota bana bayebi ke famille wana misusu mwana olela koli mama kingani azaka impoli ye esimba te ozomona olukela ozobongisela bana na ofitire to ozobebisela bana na ofitire bongisa fitire bana na yo à travers comportement na yo mpe olukela bana no lipamboli tozomona histoire ya Rite mobali nakufaki mobali nakufaki mais à cause ya motema mablamu na ye azalaki nango na Naomi sango ekendaki ya bolamu na ye ya respect na ye sango ekendaki mobali akufi mais à cause ya motema na ye ayekozwa mobali mosusu donc vie soki kaka te vie eza molai ezokende na se na moi oyo yeba kobongisa cherche kimia na mutu nyonso luka kimia na mutu nyonso kozala babinemi wana tookende toolala toolamuka toyebi lobi te yo nakinga na osololaka te na basemeki nga na ndeko mobali nanga na solola te antuka ye esimba te
ata mutanga za impoli ndenge nini tango yo za mwana na nzambe okaliloba na nzambe jamais tango osanga na ye aokotisa na line na ye yo nde fo benda ye na line na yo mais tango oza na ye ezoyebana te wapi chrétien wapi mopagano na kotongo ozotaba makomatere na kati ya matongi na yo monike esimba te yo mosa libala basemeki no nyonso balingako te mpo ani ozala mal bouche ozaka impoli mobali mpe obali mwasi bandeko mwasi bandeko ya basi na balingako te mpo mobali obanda ofinga na pa bokilo zia na komela bino la masanga ofingi pa bokilo ofingi ma bokilo bandeko ya basi na yo bayaya basi no bazala su na valeur te liboso na yo eza kitoko te papa eza mpe na mibali oyo baza bapapa baza na ba 50 ba 40 ba 60 baza na ba jeune garçon bakenda kolia na bandaka bandeko na bango soki mwasi jour analambaki mabe akolia mpe bandeko na ye papa oza mote ya mabe ata alambi te bazwa lutu liaka fufu bongo mposo kolingaka mwasi na yo supporte l'amour supporte ata alambi biloko eleki munga makasi jour analia omona poki okolia mpe bandeko na lelo mwasi na nga alambi biloko mungu eleka ozoteka mwasi na yo lelo mpe nga mwasi na nga na ocomprendre ye te mwasi mozolela mpe na mbetu na mobali no ata yo moko bagonflaka bongo mobali abandi kolemba na ye ozoronfle makasi me kana oza telefone otana enregistrement otiela telefone na moto ya mbetu oyokana nde olalaka yokana ope nde olalaka olala baso itia olamuki mpe na ntongo mandefu tomesana te mama mosa libala fo contrôle olali mpe olamuki mpe boye elongi tout neuf elongi mpe propre mosa libala bakamarade ya mobali bayo ozolia na njungu obi mpe na njungu na salon mpe wala mpe na maboko mpe ozopipisa valeur te mama na ngai sango deja ekende mpe bakamarade ya mobali na ozaka impoli sango ekende ozaka illettré ate otanga baklasse ya milai te mais sagesse esenga mpa nzambe apesa sagesse ntango oyo na kosala boye mobali asala bakamarade na salon yo ye na liputa na tolo mama na liputa na tolo ata yo moko bakamarade ya mobali na yo esi bayebi nzoto no nyonso aozalaka na tashi aozalaka na likwanza ata yo moko mama mwasa libala mpona okisa mobali nosoni boye bakamarade ya mobali bayoyoka masolo ozobeta eza na motu te eza makolo te ozobetaka masolo afufu sikoyo université okende osala nini okosisa mbongo ata yo moko bamona mpe bagage ezobima mpe yo mabe na oza charge nyonso otikela mobali atongaka yo mpe nazokamwa mobali obali mwasi na yo ozokende kotongaka ye mpo bakamaradi na yo ete nasalaki erreur nde nabalaki ye mapapa tala biso nde toyebi yango moto okende kobetela lisolo wana pandi yango sango neti nga boye nayoki yango na matoi na nga nasalaki erreur nde nabalaki ye aza mwasi avenir te aza mwasi avi te nazalaki na bambongo na ngai yo mpo olandaki na intere te olandaki mpe na intere omoni bisika ememi bino omoni bisika ememi bino babalaka na intere te intere ezala normal soki nabali mwasi obana nga bazwa na éducation malamu soki nabali mwasi omwasi omemanga mosika emeye te question nabali mwasi oyo papa na bango aza na mbongo akopistole ngai balobaka bongo akopistole ngai soki nabali papa bango aza député ya na bango baza na poto ana 5 ya ne baa na poto bijulinga aza na poto igeti kamanzi aza na poto blandini kalabasa aza na poto bakoepole ngai yo obali ye mpo na poto moni bisika poto esukisi yo osuki na bibwa obalaki na intere ana bandeko na poto obalaki nga mpo kantiere nanga asalaka théâtre lia théâtre papa na intere te pardon toseka esalaka biso mwa bien famille lumana ya bino yango oyo kantiere nanga nika lumana tosela contribution na oyoka tosela ngo le 27 mai tokokisa 5 ans la femme sage et ça biso bien tobala mpona baintere te mposo tobali mpona baintere oyo basi je savais tobala ozobala mpoza na bolingo ya mwasi wana nga na ye tokofonde famille tokokende mosika so tosangisi mayele na biso ye atie anga na tie mpe ye atie anga na tie mpe tokokóma mosika me kobala te mpo aza na bandeko na poto kobala te
papa na bango aza député, papa na bango aza ministre, lobi pe ntango obali mpo na bongo lobi ki ministre kosila. Obalaki papa bango aza ministre. Nabalaki mpo aza pembe. Nzonga nde pembe na nopokola nde bayombi, pembe na ndako esili. Ezalaki nde ya kotia? Non. Totika bongo ntongo mabala ezowumela te. Nga nabalaki mobali na nga mpo nalingaka ye. Nabalaki mobali na nga Israël mbala kizungu Jonathan atalaki lobi. Tobiki ba moment moko pe tozobika ba moment moko, je sais un jour Dieu va nous bénir. Mon mari, même si tu as situation je t'encourage. Osa un homme de valeur. Osa mobali yangouya, je sais, je te connais. Na peso ba courage kende musika nzamba opambolo. Merci beaucoup na babone na biso ya Nana Meli officiel. Tozala to bakisaka ba 1+, tozobakisaka ka bisika ezanga kinzamba ozanga te kopambola biso. To s'abonner, to aimer, to partager. Ba mbote na ba pasteur na nga nyonso. Oboyebinga o nga pe na yebibino. Pesi bino ba mbote.